Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Nakatia ba analyse organique. Nangina lobela ba récapitulatif nanga pona ba trois concerts oyo fali pou pa oti ko beta tournée na européenne. Wana eza tournée. A beti na France na sale ya munene a ke ko a osé ko kende na monde anglophone a rafler trophée a beti a ke na monde ya ba Belge. Kuna pe abeti na sal to moni biso tu ba resulta. Alors na lingina lobela ba concert misato wana parce que yango nde ba actualité du jour pe du moment. Toza na batu ebele o baza ko critiquer baza ko finga fali ke soit disant aza ko teka boya teki si masali boya sali boya. Musicalement muta ko comprendre bino azati. Tokene na ba fait normal to la kisana monde. Et si quand il fallait à Salimbeba, au bino bozok, le bazak, ça l'a bien, bon la kibango, ça l'a bien. Nanou, recite à you arena ya fali poupa. Soki botali yango. Fali poupa, il a travaillé dur pour abeta na you arena. A sali promotion ya un an pour akende ko beta wana. Et puis a préparé yango par conséquent. Ayeba ki ba atu oyo ba blocage ko kute na nzela ba combattant ayebi na communauté na biso o bazali banda tamu sou 50% ba kende na bango ba concerté ba koma makambo binzambi ba kambo ba église ba misusu ba koma ba combattant ezana moi parti muke oyo baza wana pe ndambu na bango eza ya ba gloire eza ya ba soki spirit ba tu bele bele mais l'homme comme il a compris système ya musique. Asala nanu, avant que ne kubeta basale misatu wana, a beti chite libre, a prepare eloko yo pendant plus de 5 aso butali bien, a lobeli yango da zena pa beti ake ne kubeta nini yu arena, me a prepara ki yango deja de lor depuis longtemps. Po a beta basale wana, fali pou pa regarde d'abord nombre à popularité. A kenanu kose, ko sala ba featuring azuita na ye ya komiteka ake komiteke pa ba guinéen amiteke pa ba ivoirien amiteke pa ba camerounais amiteke na mindele ake na ba featuring ya France ayebike soki ake na makambu na biso kaka ki kongole ba jeune o baza na France baza intéressé na makambu wana te po a intéressé bango na musique na ye il faut akota na ba niveau ba ke black ake na ba naza ake soki na banani niska ake na ba daju batu oyo kutu na milieu na biso ya Congo na kikongole baza na impact ata mon côté jamais naza akuki koya na Congo asali impact jamais mutu lokola soki ke black akoya na Congo asabaniska ba koya na Congo kosala impact te mais impact na bango ezaka na Europe yo awa sika fali amuser po akota na mitema ya ba jeune o bafani na poto a préparer terrain ake ba ayana kamura a tutani na ye a komisie mutu na ye batu baza kufinga fali ke yaza kolinga aza kusangana na bana mike fo bana wana nde bazala kasima na ye fali aibi ke bana wana bazala sima na ye na kongo me ye po akin akota na marché ya poto ifaza la sima batu wana parce que bango nde baza na makambo bango nde basimi jeunesse ya poto fali atiki kibokonzi na ye kibongai na ye oya lobaka ngana za mwana bandale atiki yango na kibandale na kikongo ake kokota na mitema ya bana Europe ya bana aleki na nzela bana za ba ke black ba niska so batu wana nyoso boyebi ake kuna arafle asakani sakani na bango bafane na bango pe bakome bafane afali. Et puis si kafali asali atie défi obingana za ko beta stade de France et tsokini ni you arena kumbe de batu balobaki fali aza incapable ko beta te ako yemba nini malgré ça fali n'a pas baissé les bras ayebi ke ba ennemi na ya solo nanu za ba kombata azueli bango stratégie oyo batu ebele bazo ko kate ba musicien ebele bazo ko banga ko ko sa l'affrontement na ba combattant mais fali il a osé malgré 2 heures de temps na ya concert à you arena bo moni yango nde tozono ba pona nga ezalaki penza resi ezalaki succeté comparé na you arena na ovo arena pona nga fa yango nde ya meilleur parce que
you are in a gaze à la meilleure avec ma invité yo sur Falia Tchaki Nakati. Mais tant n'a déjà oh parce que you are in a zaki déjà combattu, ba combattant basé ko ba koya ko tia désordre ba makambwana nyoso na ba frustration. Et ça là qui que fallait à s'exprimer penza bien té na you arena mais est au comme si kana système ya ovo arena wana ya Angleterre déjà ba frustration na et si là qui amoni déjà que batubaya zaki na posa ya musique batubazaki na posa ya koyoka ya okende kotala ye frustration wana et si li et longwe si ka fallait to mona ki you arena ovo arena oyo fallait akende ko s'exprimer c'était pas n'importe quel fali. Fali yo tomona ki na you arena, na fali yo tomoni na ovo arena. Eza de fali différent. Fali ya ovo arena, aye penda, wanande si katomona ki fali. Yango ba tunyo si basa koloba, fali aye mbisi ba mizisiana ye paske si ka fali, akoma ki na ben na ye. Makambu ya frustration eza la kite, konser oye fala ki abete, apenda abete yango na ba norme nyoso, yango tomoni fali ndenge ya kubina na ye. Sorti na ye. Présentation na ye, chant na ye, ezalaki na hauteur, ya kitoko. Makambunyo sofali asali na ovo arena wana, eza miziki. O biso na Kongo, to yebi miziki te, to tanga miziki te, pona biso kaka soki fali asali likambo, ifo to s'opposer. Mena ndenge ya realite, se le monsieur la azako mema drapo na biso ya Kongo, na musika totala ING arena oyo ya Belgique fali infatigable na semaine moko akeko beta donc vendredi kotoyo samedi semaine prochaine akeko beta na Belgique sa kolemba mungongo toyo ki na fali pupa akeko se produire lisusu na ING arena ya Belgique son aye. Bota la prestation na ya fali pupa. Bota la orchestration na ye. Ba danseur, koyemba ya fali pupa. C'était à la hauteur ya chanteur vraiment. Oya koya koloba bilobela, eza nango normal. Po biso na communauté na biso, na muto ayebi miziki te. Po aza na telefone na ye, akoya kosala na ye emission. Pe batu bakoyo ka ye, me muto ayebi miziki. Muto ayebi miziki. Akoloba jamais. Biloko batu baza koloba sirtu na kombo ya fali. Na kilelo na ba spektakla yo tiko beta. Se bien ke batu bako trete nga ke fali ya sombinga. Batu bako trete ke naza tretre, naza mbendri nga pe na komi mutu ya sima. Mabe ezati. La verite ekotika la toujours ba verite. Valere oyo fali aza komema na kombo ya Kongo. Faso fali aza komema drapo ya Kongo. Eza na dimension ya batu oboza o kompare na yete. Bozo wa sikapsi le poe de vi ya nini ya prom, ya ba producteur, ya production. Producteur nini na monde ako ki kondima asa la production ya perte. Depuis quand? Bota la nombre ya batu soto zongi sika na niveau ya yu arena. Sécurité oyo ezalaki na compte ya fali. Eza sécurité payant bako futa bango. Séjour ya batu ya fali baza ya ezala ko futa. Apparence ka boyebisanga producteur nini oyo azana courage ya kondima makambo wana na makambo ya kikombata pe na kati akende kondima ba nini ba risque ya boy. C'est parce que baza komona ke malgré ba risque wana fali ipupa azana capacité ya kozongisa mbongo oyo baza kotia agé ba producteur oyo bozo mona wana eza ba producteur oyo toze komona ya Kongo te soki dario kindongo soki nani oyo soki afula tala te soki nani wana soki te oyo eza bango te eza ba gotie masko te oyo eza ba production ya qualité. Peya etape mususu eza diferana ba production toze komona. Producteur nini oyo akobeti sa fali avec toute nini nombre ya sécurité ya boy na communauté na biso ya Congo. Ba producteur baza kobeti sa fali
basi ba yebi capacité a fali baza komona grandeur na ye na ba prouesse oyo ba performance na ye oyo eko permettre bazongi sambongo yango boza komona bato baza ko miser ba mbongo na événement nyoso oyo fali azako ya nango c'est pas pour rien ce n'est pas pour rien musicien nyoso na Congo aza na niveau na ye tomoni pe Fabregas atie libaya akobeta na nini akobeta na casino de Paris akobeta na botala mayele ya Fabregas abeti yango 1 an presque 10 mois po akende kobeta kuna promotion aza na taya kusala promotion c'est ça artiste ya vision ba misusu baza kutia kaka lelo oh fali abeti bango pe batie la 3 mois baza kende kobeta producteur nini marketing nini ta période nini bozoke ne kutia makambwana tozota la kaka tukotala me fali makambu nyoso atie abeti yango na au moins 6 mois en avance a signaler ba concert na 6 mois en avance ki akobeta place boy azo signaler ango 6 mois po batu bazala prêt po azala ye moko na temps ya kosala marketing promotion na communication parce que jamais okoya kobeta biloko ya boye ba sale ya minene sa promoteur sa communicateur sa producteur sa soki nini marketeur eza presque impossible na monde ya lelo ce n'est pas parce que tu es congolais ki ba ko adopter yo kaka boye vous avez il faut ko zala na ba eza na ba critère o ko permettre yo ba valider yo eza na ba critère ko permettre ba producteur ba valider yo ba communicateur pe ba zala wana pona ko lobela yo o ko ki ko zala na 1000 communicateur mais soki événement ezana nini na producteur ya malonga te ekosimba te surtout soki ezokende kosalema na bamboka libanda mboka mupaya ce n'est pas n'importe ce n'est pas donné à n'importe qui nga naza kosala makambo naza koloba makambo na tina na Vancouver awa tozana mutu alingi ya benda fere gola awa a partir des États-Unis ka fere aza bangi ba bende na Vancouver ko beta concert fere andimi Ba pesa ye mbongo monta à peu près $20,000. Kaka ko pesa avant aya sika koya il faut ba chanter na ye ba fouta le bango ba hotel ba lesa bango et puis soki botali na communauté à Vancouver sur makosa ya kampa ya yini ya Kenya wana bayaki awa ils étaient ici babeti na Commodore place oyo feri pe fa babeti ça y est batuana kotondi sa salon za ka 1500 place mais batuana batondi sa ki na 890 a peu près 900 personnes mais ça les hommes on a kotonda mais eza parmi ba événement nani ba benda bilili babeta place wana benda bilili yo ya Congo babeta place wana ya 3-4 babeta place wana mais feri sika Eba producteur wana atali ndenge ya ndenge na ndenge kombe de personnes bako ya ayebani wapi asali marketing nanu ya semaine kotala kombe bakiko ya bato bakokota communauté africaine bazo yeba penza faire golaté mais soki ezalaki fali ndenga ki ya benda ye parce que chance za ezalaki mwa likolo akende kozwa mwa bato bozo mwana sika dimension ya comparaison mingi na ngina mema na kona nini na video ya lelo eza fali otoza kufinga dimension na ye ya koyebana eleka deja ba etape na biso otoza kokanisela fali azana ba porte oyo soki abeti baza kufungola ngo na facilité bayebi deja kombo na ye fali ayebi komiteka c'était monsieur qui a su comment utiliser réseaux sociaux ayebi comité ka ce n'est pas seulement pour parce que baloba toazolo ba fallait ayebi comité ka ndé osali vidéo mila kisi la kisité au pio pio comme ko bina bina té comme la kisa ya fali comme ko sala ba promotion fali akendengende ba place ya likolo soki fali ayoki ke Christian Dior bazana event lelo par exemple ba défilé de mode ya hiver
Fali ata soki ba invité yete akofuta akosomba place akende ka kuna yepe basta la kaye kaka soki fali azana na France eloko soba tozomona ba bajia basket fali pe azoki ende kuna parce que azana besoin ya ko attirer batu wana mezana ba musicien misusu bango bazosala ki comparaison kaka na fali mais komona ye na France ya pamba pour circuler na groupe ezate Ozan ba misem sou baza timide naturellement baza na timidité ko sakanati comment expliquer que ndé ko rafler ba jeune o baza na posa ya mutu o ya za capable ya ko communiquer na bango direct direct mes chers amis to revete fali ko tombola drapeau na biso na niveau ya Angleterre ata so bolobi a beti kovo a beti libandi na sale wana Total ya ba tike oyo fali ya teki na 3 arena eza 67 000 tike. Soki bo tye 67 000 tike wana, bo tye ango na prix moyen, soki bo tali ba 45 euros, 60 ba 70, bo tye moyen na 50 euros, fali azi combien d'argent? Ete ya bino. Nga na sali na nga analyse, na ebi na kozwa ba retombe ebele negatif. Parce que ils ont vérité dans ça koloba. Mais là on a aussi na bino, soki bo sepeli na émission, bo tchilanga ba j'aime, bo commenter, o ya ko linga ko partager vidéo pe a partager ango parce que to komi ko sala la promotion ya ba artiste na biso congolais na esprit ya bien. Ngam to na bino Gilmas, toujours na kati ba vérité. Tozo kuta na kala mingi te na ba video mususu na kopesa bino tu bambote ba o ya ngai bo boza ko comprendre ba mission na nga on est ensemble to continue toujours bongo a plus